Mbote, na balandinyo soya émission Kindoki Politique, bozo landa biso partout dans le monde. Merci na fidélité, pe merci na confiance pour pe si biso. Tozo continue ko sala bino mosala ndenge zalaka. Lelo, toza na invité moko a na plateau, loko toza pe na moya ba mama. Tolambi moko ya ba mama akenda sango pe azali bongo ko sala politique a na mboka na biso, azali CG. Il y a parti politique les démocrates comme on a eu madame Assoumini Marie Claire naye to ko sola bongo likambo etali mboka na biso to ko analyser politique to ko lobela élection ya Sénat o izala ki lobby ba longi ba si ba yebani modeste bayat sali bongo nouveau président ya bureau définitif ya Sénat to ko lobela bongo ba vaccin o ekomi na mboka na biso ya COVID-19 ya mbama ki mokola lobby na aéroport international ya Chili et mon amboka ministre ya santé azala ki wana pona koyambango pe ministre ya communication pe media bazala ki sur place et tokolabela bongo o etali bongo communiquer ba avec na likambo etali situation politique ya mboka na biso kasi présidence de la république et réplika ki tokolobela nyonso wana na kindoki politique ya mokola lelo gouvernement il gouvernement pardon sama lukonde pour comprendre nga ezobima bientôt ba consultation ici da ki lundi na hôtel du gouvernement tozo zelango tokolobela pe likambo etali gouvernement wana actualité politique nyonso ya République démocratique du Congo tokozwango ko simba mba point ndenge na ndenge kolobelango elongo na madame Assoumini Marie Claire otopesie mbote maman mbote madame Naomi boni santé santé za malam boni basango ya parti politique les démocrates ozokumbela parti politique na biso les démocrates ezali tozali ko travailler na kimia sans makelele tozali kokoba musala na biso kati na mboka kokende kosimba population epai na epai po ba kokako yeba biso mais bozo yo kanate bino moza wapi boye boza na lamuka boza na union sacrée boza na FCC boza wapi parti politique les démocrates etikala na nokokota na ba plateforme wana nyonso te tango ezalaki o majorité présidentielle tokota kana yango te bakaye lamuka tokota kite bako FCC tokota kite hein po biso tozali na ba principe na biso oyo ezali pona kotala intérêt ya mboka intérêt ya peuple ndezali le principe directeur ya parti na biso tango toko analyser soki totali tomoni ke ezali kotambola lolenge moko na makanisi na biso te tokota kate tozali kotala yango na mosika po ete tozali komibomba mpona mokolo mosusu tozokoka kose presente lokola bato oyo bazali na mbeba te maboko pembe maboko pembe bozozela 2023 boye tokozela 2023 soki na 2018 tozwaki mbano te me na 2023 nakanisi ke tokoki kokota kati ya bainstitution mpe tokotambwisa na ndenge ya malamu émission na biso ebandi kindoki politique vous comprendre que toza na madame Assoumini Marie Claire oyo azali bongo CG ya parti politique le démocrate madame Assoumini tozwi élection ya sénat mokola lobby basi bazalaki moi na kati baza représenté et ça qui on dingue ni pona ngai ezali esengo en tant que mwasi komona basi pe ba postulé basi pe bazui ba ebonga ezali esengo hein et surtout que ezali pe na mois de mars hein tozali kolobela tango nyonso parité gender il faut tokoka pe ko kapé ko salama dans la réalité na bosolo et mona na ke basi pe bazana kati ya gestion ezali esengo eza malamu bino na kati ya parti démocrate les démocrates bozo mona makamu ndenge nini lelo tozui gouvernement asika bureau oyezo kambela ensemble nationale ya sika tozui bongo bureau ya sénat ya sika premier ministre aotu kokota ya sika gouvernement tozozela makambo yango ndenge ezokende bino na kati ya le parti les démocrates bozo mona évolution ya scène politique ya mboka na biso lolenge koni tozali kozwa yango na ndenge ezali ko se présenter mais avec un peu na kozonga sima po lolenge ezali kosalama tango mosusu otali ete mobeko likonzi elandami malamu te ba makambo ya kilikili ezali ya lolenge na lolenge ya bamenase ya wana nyonso tozotala yango tozomona ke bon
Toutefois, il fallait peut-être bokabwani na FCC. Mais bokabwani nyo c'est un gars qui a été beaucoup plus bokabwana pe na Malembe. Hein? Mais bokabwani est salami à FCC na cash. Hein? Et zalaki kati na bitumba, kati na kobenda na ebele. Hein? Yango tozo tala yango boto. Et puis si biso nouveau bureau ya donc bureau ya sika ya assemblée. Bon, ezali déjà wana basala musala na ndenge oyesengeli peuple ezali kotala bango na kozela ebele na sima na biro wana ndenge nini bakotambusa l'Assemblée nationale pour être peuple ezali nda na besoin ya bare ya ba donc bambu mawe ko bima na kati na musala na bango ndolenge moko pe na Sénat bango pe ba changer eza malamu. Po soko moni wa zali boso na yo azo tambola malamu tele mususu pe foko tia epe mbeni po mususu pe azwale mswa kotambisa malamu. Me sena ezali sika ya ba sage to kanisi ete bako kamba yango na kati na sagesse. Ba chance ni ozo pe sa bango, ba chance ozo pe sa ba kambi o ya sika ya union sacré, ba chance ni ozo pe sa bango pona obongi sa makamu. Bakambi ya sika omoni union sacrée ezali ekelami solo mokonzi alobeli union sacrée hein est-ce que bawo bazali wana bazali bakambi ya union sacrée ou bien bazali bakambi ya bangomba ya politique hein nde bakoti na union sacrée potolobi ete union sacrée ezali likanisi ya mokonzi mais likanisi yango ya mokonzi na kati ya union sacrée ezali kaka tolongola FCC likanisi mokonzi penza ya union sacrée ezali nini hein nde yango esengeli na biso sikoko landela mokonzi alingi nini na kati ya union sacrée ezali kaka kolongola FCCT hein ezali nini elingi kosalama na kati ya union sacrée po toza komona union sacrée toza comprendre yango te omoni le basala ki FCC toza komona bato bazo kende kosigner na Pullman hotel bazo kende kosigner oyo akoti ozo talo lobi ah même bo bazala ki na ngambo kuna bake kokota kuna hein ozo comprendre te eza nini tiko pe union sacrée ekokoma nini ekokoma FCC bis ekokoma nini sikoyo yango wana biso ta ebandeli to soutenir ki penza likanisi wana ke mariage wana ebongaki esila po mokonzi ya mboka akoka kosala musala na lolenge oyo azali komisentir pepele hein tokumisa ki likanisi wana ya kokreye union sacrée mais union sacrée yango sikoyo toza komona lokola eza kozonga lolenge FCC ezalaki hein eza kozonga mutu nyonso alamuki na tongo akei kosinye na koti FCC toyebi ete bao bazali na kati ya assemblée bao nyonso bazali baponama toyebi ke bazalaka baponamaka na bakombo ya baparti na bango mais sikoyo ekomi ku constitutionnel lobby ata ozali na parti ozana droit ya kokende kwa ko sala makambo yo esengeli nayo metango tokende ki na ba election ezalaki na sima ba parti politique na sima ba regroupement ezaki ba independant kutu bazaki na chance c'était na ba election oyo surtout na ba donc législative nationale bazaki na chance c'était po bakokaki kokokisa seuil national était et bango nyonso bazaki na kati ya ba parti politique pe lokola ezako kokisa seuil était ekotaki na ba regroupement. Mais si quoi le point à quoi qu'on est, union sacrée, bah toi ça quoi qu'on individuellement. Toi ça comprendre t'es. Ezali nini, ezali ko salama. Makambwe bongwana, tolingi to mona yango na mikanda. Union sacrée pe esale la. Mangomba nyonso ezaka na mukanda te, oza corriger yango. C'est quoi union sacrée? Nini ezaka corriger yango likanisi moko za union sacrée eza nini? De loko toza kozela. Solo ko yoka koloba ozomona venir penza moi mobulu pona union sacrée. Nazali komona venir nango mobulu po batu nyonso bazali koya pona tina na ba intérêt na bango. Mutu azali koya kuna po na bolamu ya peuple, azali penza te. Mutu na mutu alingia batela ebonga na ye bisika ya azali. Pe koluka ebonga mususu, nde loko eza komema batu na union sacrée. Oyo bazali koya kuna bazali koloba ke bakoki kotika gestion na batu moko te fo bango nyonso to bakota. Po ezali te kelelo nazalaki na kati ya nazalaki na kati ya potopoto mbala moko na koti union sacrée na sokwami bayamboli yango nde toyebite se bayamboli mende yango tozo kende komona ata osalaki mabe olobi bo na je m'excuse na ye na union sacrée na lingi na sala bo eloko nini olingi osala ya sika oyo otikala kosala te oyo oza komema pembeni ya mokonzi oyo azali kokama mboka oyo lingi kosala oyo osalaka te mpona intérêt ya mboka
Justement, Madame Marie-Claire, tozo continue na émission na biso. So il faut que l'obé la défaut. Toma B O Bomi, gouvernement Ilukamba. Oh, il faut que gouvernement Yasika, ya Premier ministre Sama Lukonde et Sama Lukonde et copier T P Salaté et Rosa Penzani. Bon, ma B O yo gouvernement Ilukamba et Salaki na koki koloba yangote. Parce que nazaki na kati ya gestion na kati ya gestion ya gouvernement. Lokola mwana mboka na bandaki ko observer na zobona ke bazo sala musala problème ezalaki nde boyokani na ko makambo mwanda mbundambu ezalaki te. Omoni so nazo exemple moko ya oyo tolobaka ya CC hein ya CC hein tozali bana mibale ba mama na biso bazali bambanda. Tolobito yo kana to fande sika moko. Me yebaka ke nakati wana bakroka njambe za lakakaka. Uzako lukakaka kusala muninga mabe. Yo bi mama na malamu. Eh? Oyo pe oyo lobi na kusala oyo te po oyo azama mama na ngai te. Eh? Eloko ezaki na union sacré kaka yango wana. Eh na FCC cash. Eh? Yango wana kaka. Eh? Koluka kusala oyo. Donc le gouvernement yango moko penza boye. Na yebite po bazalaki kusala. Hein? Na yebite sika nini gouvernement e blokaki musala ya président ngai personnellement na mona kapenza yango te hein soki o respecter mobe kote o ya lobina respecter hein o tosi awate o ya lobina tosi donc ezai kaka mwa ba makamba mike sino te bakabo etali misala na bango bazako sala deux ans où ta gouvernement est ezalaki na sur place et bande ko sala musala kasi population na ngamu na ye et mikuti penza na kati ya likambango te population ekoki ko mikuta te po libulu ezaki makasi kati na mboka touti musika libulu ezaki makasi pas ezaki makasi kati na mboka na biso omoni to fanya na kishasa hein to mona ka kishasa te il faut bima na kishasa po comprendre pas nini ezana kati ya mboka oyo mboka ezana pasi ya koleka hein tozaka okoloba tango nyoso tozali dans un pays immensément riche ya solo bomengo ezane na sia mabele menga na otoza ko tambo likolo mabele to kufa ba pauvre et puis okufi bake ko ndona sia mabele bomengo etondi to fandi awa na kisasa na ko préférer na tele bana balabala na senga mais soye balobi na ngana kende okata mwa bilanga nalo na ndunda na boyi pona meseni na ngako fanda place na ko na ko senga bako pesa ngai hein oyo soye mtu aliki o preso papa mkoni ninga na koma président nyoso wana kaka po pesa quelque chose mtu wake ndeko bika est-ce que batu wana nyoso bakoko zonga na bamboka tema ke sala misala po pasi esila hein pasi la population ezali makasi po tozali ko sala te biso moko na no peuple moko nzia ko yaka kaka ko yako kota na kati anda ko tembala moko abanda ko sala c'est vrai moko bakonzi ya mboka bazana devoir ya ko bongisa le vécu quotidien ya peuple hein fonctionnaire afuta mamalamu enseignant afuta mamalamu hein moto nyoso sika azali ozako sala musala oyebike na koki kolia banda le premier tu le 30 et sika na kende kozwa salaire mususu hein nde loko tozako zela hein mais pasi wana esilite tozakaka place moko pasi oyetika laki na bakonzi ba utaki kokende yango kaka tozana ngoti lelo ce qu'il faut baser un enjeu moro majeur topé ba défi aminene gouvernement Lukonde kozala penza ekwe kozala penza nini défi oyo bakoki penza enjeu majeur bazana ngo ezali na domaine ya agriculture ezape na domaine ya infrastructure parce que ce qui nzela ezali te ce qui moyen de transport eza facilité moyen ya ko produire ezali te tango pe tozali ko produire te hein économie amboka ko bongate parce que tozali ko importer biloko nyonso alors que tozana mboka munene oyo ko kiko produire hein na yoka ki président koloba ete sikoyo tolingi to sala la revanche du sol sur le sous-sol la revanche à sol sur le sous-sol ezani eza agriculture hein to sale la mabele to lona to buka bambuma oyo tokolia pe to ko kiko teka libanda ya mboka po ete peuple na biso ekoka ko se retrouver oyebi ke soki mutu asali bilanga na ye abimisi yango nzeleza malamu akei koteka azwi mbongo azana besoin ya soutien teke o ba gratuité par exemple ya soins médicaux ba ya kofutela hôpital
Oye komi mwasi aboti, ifo bakende o, mkonza lekaki ya futeli opitali ya ba oyo, kuna ba lekaki ba futeli opitali ya ba oyo, bakangama kina ba opito. Nyonso wane zani ni paske reveni ya population ezalite. Moto ya fani na mboka, aza kote, kosala bilanga, lisusu po na kote katea komi kosala kaka po na kolia po, nzela ezalite. Donc, même ata soki tokosala agriculture, ben ifo ko se batre plus po na kokreye ba infrastructure routière oyo, e ko permettre population ko tambola, ko circuler na mboka, sans beaucoup de difficultés. Eza une mission kindoki politique tozo bimisa ba vérité nyonso tozana madame Assoumini Marie Claire madame to kenina dossier mususu likambo tali communiqué ba évêque ba prince église catholique ba yeba kikomanyo na problème to situation politique amboko na biso parmi ba points o ba souleva ki ezala kibongo likambo tali élection na 2023 ba on balobi que élection il faut e salama na 2023 ba ko permettre glissement à tama côté wana ba ndeko présidence communiquer mo ba lekisa ki na ba réseaux sociaux ba s'attaquer na ba évêque yo tango mona ki likambo ango e sala ki ondenge ni tango na mona ki nanu lobi wana ba donc ba réponse ba réaction oyo ya bato ya communication ya présidence na mituna ki soki ezali mabe kolobela likambo ya élection po ete biso nyonso na biso na bango to yebi ke 5 ans après il faut qu'il y ait ba élection il faut ezala to yebi yango bongo soki muto alobi ke na 2023 élection il faut ezala est-ce que ça problème hein likambo election wana ya manda ya 5 ans wana to yebi yango ato lali mwana mkenyo sosiko ya koyebi sa yoke manda na presidence za 5 ans hein okoti na 2018 okobima na 2023 biso nyoso to yebi yango bo soki basango balobeli yango est-ce que ça appelle ya ko sala ba réaction hein ko attaquer ba prince église bo soki ba prince église wana ba tele makate na liboso ndetango mususu ti lelo mokonzi kabila za na ye hein po bango ba telemaki hein balobi ekozalate hein malgré que tozwaki mwa glissement mais ezalaki na makasi ya ba prince ya église oyo bazalaki ko soutenir pe baktiba action nyonso ya comité laïque ya ba ya, donc ya ba catholique ya, oui. Ya coordination ya comité laïque hein donc mabe ezalite mais eloko sikoyo oyo toza komona ke quelque part na présidence moi coordination ya makambo eza malamu te ezali donc démentité ezali contre communiqué contre message oyo directeur ya de presse présidentielle aye koloba hein donc kulutu kasongo mwema yamba yamba hein alobi ke bango baza ba, donc moto ya lobby alobi yango a titre personnel hein au moins que ezola ki sake moi potopoto eza na kati ya misala wana hein na kanisi esika nyoso mokonzi azalaka ebongite na institution monene lokwa présidence ba contradiction ya lolenge wana ezala o ya lobby boyo ya lobby boye et puis boza ko bimisa mokonzi na bino lokola mutu moko azali donc ayebi ko contrôler binote hein na kanisi contrôle fo ezala et loko peza oyo tokolo bali sous ezali ke soyi mutu asali mbeba malamu ba sanctionner ye hein ndenge nini yoko bimisa liloba munene ndenge wana na esika ya mokonzi ya mboka na biro ya mokonzi ya mboka et puis lobby tokomona kaka pe bango bazo sala tout le bel aoué est à l'élection 2023. Donc, il y a eu la marque en besoin qui est l'élection qui est à la toté. Et l'Ikia Nanga est à l'élection qui est à la. Pourquoi pas n'y a pas ça au côté de la cité? Et l'Ikia est à l'élection qui est à la. Ezala po tango tokobanda kobunda ngape soki nazako kende ko disipo bazako yamba mangomba o bazako yamba mingi ezali ba o bazana na ba representant na ba institution hein ne ba oyo par exemple premier ministre zaï ko yamba mingi ezali ba oyo ba ye na ba regroupement politique na bango oyo bazali représenter na kati ya ba assemblée hein et toza ko zela de élection wana po ba tumusu pe ba tikala ki libanda toza ebele ba parti politique ezali ebele o tikala ki libanda hein oyo ezape na posa ya kokota na kati ya ba institution posa na biso ezali ka élection ezala mais tozo mona banda to koti 2 ans eleki seni toyoki installation ya ba kambi ya seni te eza problème toyoki likambo ya ko sala donc de nombrement ya population te eza problème hein nan le sala mité loi électorale il faut ba retoucher yango normalement il faut dans la loi électorale o ezali ko sala équité hein kati na ba maponami loi électorale o utaki koleka o memi ba élection eza sikoyo loi wana ezaki na équité te
ezala ki loi moko ezala ki taillé sur mesure ezala ki loi oyo ba bongisa ki yango pona ba oyo bazala ki kolinga ba garder bokonzi ne ba bongisa ki loi électorale wana mais toza kozela loi électorale toza kozela nyonso esa la masse ni fanda hein comme ça ba toba espérer ko ken élection mais ti sikoyo eloko moko te salami eza ko tia moi moi qu'est-ce que c'est moi doute hein kasi na mitema ya ba congolais hein to lingi kolobela recensement il faut ezala mais recensement wana ko sala ngo na modèle oyo to sala 2 ans recensement te ko dénombrer population ça facile chaque commune chaque territoire ko ki ko dénombrer population hein et puis ba pesi hein ba statue nani institut oyo ya population ko kende kaka peut-être pona ko contrôler pona ko vérifier makambo ezo salam mais c'est facile hein de dénombrer la population. Et puis, il y a une méthode qui est en Mboka pour être tous les besoin de statistiques à chaque, donc à chaque élection. Ce qui est dénombré la population dès la naissance. Ce qui est état civil, il y a un état, la banane, la koufi, la banane, la botami, la banane. Il y a un problème à compter la population. Je rappelle que lundi, le 1er mars, mon Mboka, Corneille Nanga, mon Kondi, Azana Nukara, mon Kondi, Seni, Abanda, qui a déjà formation, ma formateur. Mais quasi jusque-là, bureau à Seni, à Sikana, ne vendit ni maman Marie-Claire Aoutkolobango. Donc, tous les là, tous les lits qui a été si ma gouvernement, ma Kambo Tambola, moi, Lombango, Nangambu, ya ma Kambo Itali, élection, tout le bela COVID-19, Nambo Kanabiso, Outa. Le 10 mars 2020, tino le loyo, toza le lo le 3 mars 2021. Presque une année, le lo vaccin est commis dans le cannabis pour nous réussir ça. Oui, ça libère une pandémie qu'on maîtrise, pour pas réussir ça, mais qu'on maîtrise. Oui, ça libère une pandémie. Oui, ça qu'on boma et ça qu'on bébé ça. Yo, ma kambango et y a vaccin. Nangam bunayo analyser en gonéguéning. Ah. Makambo ya COVID wana ezali na nyonso na kati ngai personnellement bo basala bango ba moni ndenge bazo salela mepo na ngai vaccin wana eza pona ngai te hein po nga nazo mona te naza maladie ba bazui yango awa tozolo bana yo naza na ndeko na ngai za na poto azwa ki vaccin wana po sala kana maison de repos azui vaccin hein azwa ki yango azui première dose akeko zwa deuxième dose mais ndenge tozolo bana yo bo aza na quarantaine na ndako hein bo akwa bon hein. Pourquoi pas qu'on se bamoni que il faut tous wa batubaz wa population wa nani vaccin. Baba ndanenge balobi na ba personnel soignant. Bangonde baza plus na besoin ya kozala protéger. Biso to kosomba bakisi. Ngai personnellement na kosomba kisi na ko sepelate na zo vaccin wana. Po ba malade za ebele na mboka. Eh? Ebola ebomi batuboni na kati ya Congo. Basi bazwa yango vaccin. Eh? Tozo tala na bilili baza koloba na biso ezali fabriquer le COVID-19 est fabriqué dans les laboratoires. En France, hein, bamso babio na Chine, oh na Wuhan. Côté kuna place e banda ki batu bakufi ebele tout ça nini. Kaka Congo to bato kende ko sauté ko zo vaccin pour bisonde toza banani. Pona ngai en tout cas bon, na yebite na koloba pona bao bazo sala campagne ya vaccin te na ko sala pe contre campagne awa te, hein, mais na yebike na ko sepelate pona zo yango pour pe ba pesa bana nanga na ko sepelate. Maloba esili, kasi misho zo kontinye. Likambo ya COVID-19. Couvre-fe. Bana bazongi klas, couvre-fe zo kontinye. Lobi eleki, General Sivano Katsongo, azala ki bongo na balabala pona ko kontrole. Kote na bino ba para, na ba pasi ya ba transport oyo, na ba mbouteyaj na banzila. Likambo ango ezo mona na boni. Bon. Mokonzi ya mboka ayebiti na azwaki mokano ya couvre-feu. Eza mabete. Hein? Mais na tango wana batie couvre-feu. Misala tozalaki kokende. Église toza kokende. Wenze toza kokende. Bana classe kangami. Ezaki mokano moko ezwamaki na ndenge ya malamu te. Pona ngai. Ezwamaki na ndenge ya malamu te. Parce que to pénalise bana. O toza ko protéger bango ya solo. Mais bana ba perdre parce que ça c'est la deuxième année bana ba perdre ba tangi malamu te na bo bazwa ki ba diplôme année passée bazwa ki ba diplôme mais bazwa ki penza matière et sengela ki na bango kozwa te wana ezali kaka ba conséquence ya COVID bon couvre fait yango COVID atambola kana balabala na butu COVID a se transmettre kana butu ndenge to fani ngana na moya ya COVID ko yakoyate hein
COVID est coquille qu'on s'est contaminé à n'importe quel moment de la journée. Bana bazongi classe. Hein? Maman Naomi na koyebi soki ba to bazako mona passe na balabala. Bazako mona passe pour na transport. Yebi sanga siko ba o bazongi classe ya pokwa par exemple, batanga kana ba cours du soir, hein? Na yebi ezana ba université o tangi saka na pokwa. Ba étudiant wana le ba bibi na classe. Bakozonga ndako ndenge nini kure kosila na 19h30 20h. Bakozonga bandako ndenge nini. Donc ba o wana baza condamné batanga te na mbuloyo. Parce que couvre-feu zanan, hein? Ngai po na ngai mokonza moko ifali a lever mesure ya couvre-feu. COVID ezaka na balabala na butute, COVID ezaka na balabala le nyonso ya journée, COVID ezalaka. Na butu wana za ko permettre batu ba circuler normalement. Le général Sivano atambola ki ezali azako tosa mobe azako tosa musala na ye mokolo a mokonzi nano a lever couvre-feu te yako kiko tika ako kiko kata te il faut continuer ko contrôler, hein? On ne peut pas le condamner mais ezana ezatan siko ba lever mesure wana ya couvre-feu. Ba lever mesure à couvre-feu et Michel comme presque na souka madame Marie Claire Assoumini ce que za elo ba monko ko ko sa chef de l'état na tango etika de pona ye a sala mo sala ndenge logo bani ko sala nini tozali na mois de mars na lingina lo belaye pona tina na ba mama a sala ki malam neti na gouvernement yuta ki koleka ma mama bazala ki na ba ba ibonga ya motuya total in affaires étrangères, na fonction publique, na travail et prévoyance sociale, total in bazaki na na plan, hein, zaki bibonga ya minene, hein, na tiki na no ya nan ya ministère ya genre, hein, mais ba soki ya ko sala lisusu na ba mama, mibali basi basali ba preuve na bango. Depuis indépendance, mibali kaka bazaka ko commande, pe mboke zako kende kaka na kukufa, mboke zoki ndena kukufa, mibali bazaka toujours commande. Hein? Mais soki ya kosala mingi na basi ekozala malamu mingi basi bazape na makanisi ebele ba expertise eza ebele makanisi ezali ebele katikati na ba mama oyo bakoki kosunga ye pona ko relever defi ya development ya mboka na biso eloko na kokiko loba na president atala nanu mingi kote ya ba mama po oyo bazako koluka musala oyo bazako koluka ba poste mibali bazako sebatre na kati ya ba parti politique na bango oyo batiaka basi toujours na sima soki na ba parti politique ebele okukuta kaka basi bazali na ligue des femmes, hein, bazaka kana sima bazaka deja jamais liboso, hein, il faut batika basi oyo bazaka na sima kuna babenda nanu bango batala soyi bazaka capable te pona kokoka kosala oyo esengeli pona tina na mboka oyo eza na besoin ya batu nyonso la jeunesse ba jeune pe bazali pe na besoin ya kosala musala pe soyi ba jeune bakoti bapaka pe batika ko deranger bango donc bana pe basala. Jeunesse, tozo benga jeunesse, c'est ça pendant jeunesse c'était. Bah ça ba adulte. Hein, tozo benga na roba jeune par rapport à ba ba se ba komi peut-être na ba 60 ans. Hein, mais oya 40 ans le roi premier ministre, bazu ya za na 43 ans. Est-ce que za mwana? Hmm? Aza jeune, hein, mais c'est un adulte qui peut, hein? Aza jeune par rapport à oya za na 80 ans, za na 60 ans, hein? Mais azali mukolo, oya koki ko kamamboka na ndenge ya bien. Tosunga ba oyo bazali ko ponama to mema bango ba koka ko kamamboka na ndenge ya malamu. Eloko na kosenga na président de la République azala koyoka mingi batu nyonso ayoka azala mokonzi ya parti mon côté motuna ya suka en attendant to koma 2023 parti les démocrates ezosala nini ndeti activité tozali na activité oyo toza ko continuer ko sensibiliser ko expliquer projet de société na biso na ba batu bisika toza ko zoama na ba province surtout po le to koma na 2023 to koka kozwa esika ya malamu. Musala toza ko sala ezali wana implantation to sito sala mais tozali ko renouveler po l'air wana to na ba election eleki tozwa ki moye ya ko zwa makonani ebongate bato ebele ba milembisaki, hein, mais sikoyo tozali ko réveiller bango pona koyebisa bango ke komba na biso esuki te, hein. Ah, ozo kamba parti politique basi baza représenté, est-ce que za tâche facile? Eza ango kaka musala lokwa musala nyonso, eh? Musala lokwa musala nyonso. Soko za ko sala musala na olenge ozali wana pesa ango valeur, batu pe bako pesa ango valeur. Soki oza ko pesa valeur na musala na ote mutako pesa valeur azate. Il faut ko talisa pe nini oyo za nango lokola aki kati na vina yo oyo koki ko pesa batu mususu, hein? Eh? Nazali pe musali esika mususu, hein? Eh? Ma capacité na ngande zali ko tinda ke nazala na ebonga place nazali.
Nous avons un parti politique, mais il faut que nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de Oyo, Ezali, Tolobi, Tolobeli, Angonda, ya Makanisina Mutu. Merci beaucoup, Madame Marie-Claire Assoumou, Ninde, on dit Maïkoye, Nanamitou, Nanabiso. Kindoki politique, allez-le, et comme presque, et comme vraiment, na souka. Merci, Nababino Nyonso. Vous venez avec Nanabiso partout dans le monde. Abonnez-vous, bon, s'abonnez na. Na chaîne YouTube na biso bo continuer ko landa biso et ko sala biso malamu mingi na caméra na ngai awa ezaya kibongo RV za kandenga bandaki ko zwa bilili malamu réalisation et simba makibongo na papa Timothée Kayembe Alpha Molenda nde asala ki ko simba caméra ya invité na ngai. Merci beaucoup na équipe technique et compagnie ki nga mukona lelo équipe mobimba ya KNB News ezo continue ko sala mosala ki toko toujours na Lingala a nyoso ezala kana Lingala. Merci na confiance pour pesa biso. Tokutani mikolo ezali ko ya na souci moko ya ko analyser politique elongo na bino kasi mwa oyo na laki bino ki toko ya baba mama ebele basi bakena sango basi ya makasi pona ko encourager yo pe ovandi na ndako o telema o sala musala ko zela te ba pesa yo ma yo moko telema pe luka to komi na suka tokutani mikolo ezali ko ya merci pe kimia na mbota na bino.